ngai na yambi liloba ya sembo nakoki kozonga nsima te nakoyika mpikoti kino suka nazwa bomoi baseko nga natondi nesengo mpona ndimeli nkolo alongoli ngai na molili apesi ngai molimo mosantu haleluya nkembo tala nkolo atindeli biso liloba oyo ya sembo kasi mokili ezali koboya yango ndenge baboyaki Masia ngai natondi nesengo mpona ndimeli likolo alongoli ngai na molili apesi ngai molimo mosantu haleluya nkembo wapi mayele na yo moto moyindo otunaki ntango molai ete tata yawe azali wapi longwa na molili amen bota nana yemba nzembo ngo awa tata na siège nano te mais le nom de grâce à Yébé en haut. Je ne Merci la courage pour l'accueil très très chaleureux spirituellement de Amélie de Bota appelé à Pambola. Quel courage, plaisir, Makasi. Nous avons une fois de plus, pour la seconde fois de combien. Toyaki tango ezakana le bandeli muke. Kama sanzoli, lelo tomonane encore tête à tête na ebota ya bandalemba deux. Amoni boza en plein travaux, bobambi angar moko tellement kitoko. C'est vrai que frères et sœurs, tout le monde
volonté vous avez on a ilomba parce que tant que yaki ezaki ngomba mukene kete mais nous namoni libote yikani malgré zela bwana zela moko so kuna koya bula so bete za problème un jour on a kwa idée cha goudron koto un jour ba cha ta ma goudron moko ezala ma bien. Sapulsana bazeke fufu boye bawo sote boy selisi katamba ndala pokwa balani mabilo ko podele eza kamusala bunene ba bande kwa mbashi bazaki babandaki makambo babandu bombela mutala babula fufu nandeke bawo beta nandeke bawo sala donc c'est dire sengele umwenda shimakilte bake oliana mo babulu wana mo ella gana morir. La morir con la bomba la vino. Amén. Amén. Vous changez d'image, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Au courage des alliés, c'est ordinaire. On ne s'attendait même pas que Badalé Badé, il y a une concurrence parce que les Alingomba concurrence. Les Alingomba, Mili Mwabatobika. Frères et sœurs, nous avons Lisa pour la prospérité, pour la abondance, pour la full. Lilo bakolo le baki na baye connaît bien aimé, car ba bien aimé naye. Recherchez premièrement le royaume de ces choses du monde, ce sont les païens qui les recherchent. Nous avons des païens. Nous avons des païens. Nous avons des païens. Nous avons des païens. Nous avons des diplômes païens. Nous avons des païens. Mais nous avons des bino lo samra bino bosenga kaka mukola suka tumona mboka na ya kabota la Salomo nzamba bimela moto na mukilo yo lukola bino ke senga eloko nyoso lingi metala mayele ya moto asenga kaka eloko moko kaka mayele meso nzamba ngwa bimiawa kaka boso monika abimi ale bana mbandalemba de bosenga nini bozanga bosenga oya bana baza baya ba mapasa ba kosenga oyo libalo izaya madofono ka libala ya bien ba kosenga oyo apoto ba kosenga oyo diplôme ba kosenga oyo betude ekele biete ba kosenga oyo bilambete kala kami bale ba kosenga oyo bitabana oteke yo tambola te ba kosenga. C'est dommage yo mususa kosenga Seigneur fufu bachela kana ndako za muke maman motema na efunga po achela ka babula men ba kosenga. C'est dommage ba kosenga ka ba bien du monde mais ndio ba kosenga ba biloko kwa mukili te donc ba bokonzaniko yani mais nyonso yo bozala mona besoin zamba yebi ke bwana besoin nango Zamba yebindega sa bongisa pona yo lelo, asa bongisa semaine prochaine, asa bongisa l'année prochaine, a bongisa après 10 ans na yo, a bongisa après 20 ans, il connaît le tout. Et mais pourquoi l'homme se coupe en 4 morceaux pour demander à son Dieu? Et ce Zamba Zambo yebite, bino bola sakenzam na bino azan Zamba boye binyo, nyon.
ndenge babebe baza wana est-ce que bebe mpo olatisa bilamba oyo olatisi wana na prix ayebi yango te est-ce que asengaki est-ce que mpo olatisa bebe sapato asengaki fufu oyo opesaki ye meme potopoto est-ce asengaki voilà mais bana na nzambe fo bazala lokola ndenge wana oza na eloko akosenge mpa na nzambe na yo te kaka olakisaki motema boboto na yo parce que biloko ya mokili yango nde ezobenda baproblème bajalousie makunia koswana baproblème na lelo na guerre a servir RDC ka mpona bozwi ya mokili oyo etondi awa yango nde tosubir butu moyo mpe na bandeko na biso baza na este mpe ya leurs âmes ceux qui sont tombés na jour bazokende na bandeko na biso mpona richesse mais soki tozalaki na biso nango te nde bato bakotyaka epai na mboko te. Frères et sœurs, si je suis à makanisi kaka nazwa obunga nzela na bakaba o bazana besoin yo na bala kene na mangomba na babala kanoke mais mabala ya mopepe mbongo ya mopepe bino oluka kaka boyenge bina ya kote molimo ebi mukola suka bino nyonso bomona mboka na ya Nous voici, voilà, on a toujours repris, bazotanga tous les jours, histoire ya riche na Lazare. Riche azaki na nyonso kolia kolata tutututu, olia apesa moningane atana mwasani ya muke achele pembeni no. Bazowela na biloko ezokwea na se a table na mbwa. C'est histoire de sepela. Liwa ya gate Lazare akei. Elandi mikolo sima riche brakei bamona na boba kenda bamona na o basambela na solo bamona ka boba sambela na solo te bamona ka o azaki Antoine Antoine boni tala li solo bazo na musika lokola mutazana Amerika yango ndele basali telefone Abraham na mona Lazare na maboko na tozaki na yesika moko tinda Lazare atangsenga litanga mai po awa nazo souffrir na musufulu ya moto. La réponse, oh frère, kuna isika uzali na libulu na sufulu ya moto ata tono ya mai go komate ukauka na nzela. Voilà pasi oyo riche akomina ngoti lelo esika bamona ye azaka kawana alela ka butu moyo. Esika Lazare bamona ke na lelo azakuna na royaume de na riche na Lazare bino bona da exemple nani amen bandeko na Kristo nana linito sambela ye azwa biloko ne nyonso mokili atonda na ngome azanga lola voilà qu'on a réservoir ya réponse ya correction ezaka correction ya réponse kaka moko yango na même sengi Salomon asengaka eloko moko voilà bino nyonso bosala effort. C'est vrai na mwa histoire pe ezali kaka Salomon te même ndeko na bino azwaki pe exemple wana à deux reprises exemple wana mosusu ezalaki na Jika wana batindi ndeko na bino mission na Ngadajika à 21 pas si souffrance donc exact église munene kande ko vandi boy mais adjoint titulaire de la titulaire monsieur ya kabwale avant ça ndeko na bino na moy penda donc na tolo kutu bango bavandi na ngara na tolo toiture période monsieur na souffrance pour na molei moi c'est un ndeko titulaire soit ça alambi pondo ko sala même na 3 semaines abombla ndeko le ka pondo wan so atoki ache bimisina ndoko apembe atoki ache mais baninga baole pa mususu ba tonda na utalisani ba chela bona ba fufu misuni sauce moko impossible mais ndeko na bino ba chela ka pondo o balamba 3 semaines kaka yango wana misuni ba yo chate peut-être ça leçon que ndeko na bino ko découvrir originalité pêche dans elle mais kuna pe o azolia na sanne o azokipe moninga te o azokipe mutamu to dia na sai na yo c'est dommage de ça ça est difficile bino titulaire anyokola kaka mwana pesa bato na pesa la bato rapport ezate
nasi ya jour lokola batoka na libulu ya mai ngomba munene pona ukita na libulu mais mwasi ya titulaire fa commander allez kede toka mai wana ndio na che dame Jeanne etikala 15 jours na pleine difficulté na comme ne toka mai na monika mbongo na mbongo abiye andenge na ndenge mai zate na bino no nzam nana besoin de côté ngana yeko luka mai abina che oyeko luka mai ozona souffrance zo mbongo lyo soyo ekozala yo na bi jamais nana besoin ya mai alors yo compliqué boy ebele mbongo kasa sika ba toutes sortes ba billet ba monnaie yebana libulu mai ba chaka loko pona ko tombola libulu plein ya mbongo ba kasa ya ndenge na ndenge nini kasa izangaki nzambi ozotungisanga ngana na besoin nana posa mai bon na lection pas musu peut-être ya babiye ozobanga kende na libulu mususu tango subu okozwa makamusu na kende kuna na libulu mususu ba moneni nyonso ya bibende plein ya sika plein na libulu abitoka zonga nango abi seigneur ozotungisanga ndenge nini yana na besoin mai mais siko mbongo bibende na kilo ezaka nango na komemela ngo ndenge nini nana besoin ngote bamone asika zonga omoni babie bongo asika bibende so eza asika ndewe ingelaka abi jamais j'ai pas besoin de tout ceci nana besoin mai à ta place ni les aller tindanga tana kat na bazamba na batiti na kende mamungo moko mwana moko ebimi mais nzela ngo za compliqué nzube na matiti tondi mona nzela bilanga zamba we tonda ka matiti zoko ndo balula ka kotindi ka boye na banzu ba singa moko za ya nzube mais ezamo musika mais ngozwa no mbongo ne bien kuna ezamo musika libulu moko amuke ya mai za kuna nabi malamu na kende mais uzama kolongulu woko mate otoboka na banzube basende nabi na kuna te nana besoin mai wana na katina na ngai moko zalia waso kutana ina ndoto ndenge ndo sande bambong mekoto yo bajo chofenga na ndege osakarate batininga utenda kino toka mai na tambuli lokola banda wati place to kote laki banda lokona na campus place to kote laki pona kozwa nzela ya kota wana kokita na ngomba na moni bulu moko mai moko ya propre kitoko na bia mon Dieu eloko na lukaki yango merci Seigneur na zui kati na zuina na maboko na zo toka na maboko na boyebi mai moko ya ezaka marque ya bamboka ezaka ya source moko boye na fraîcheur ezana na mwa malili na meli na ona kotia na kati no na memi na kelepo na besoin mai ndeko na bino na zongi na mai na comme na ndako en pleine pongi abanduka ça me passe c'est vrai que mulimo na ngeza na raison na jui mai bonheur que singa plaisir na makash pe mai monsieur na ngala réserve yango ezaki plaisir pona ngamena na kanisi bongo te awana ngana zika na liboke bile mbongo na pena ngwa na tina mbongo te mbongo kama ke nyosho na bana zao eba kuna na ba l'église ya mboka po ba kablo ata mwa 10 francs ezala boye to kenda kuna des fois c'est difficile mais un certain moment tant ba ndimba eko fungwana ndete ko mona ba ko mo pesa ta mwa 20 000 ata mwa 10 000 ata mwa ça qui bien quand même voilà exemple ande ko na bino et puis tant les gens qui Kinshasa esika nyosho banduti ndande ko na bino na église ese kwei tant batinda nga sécurité tikali vide make batini na lokele esika église bandela ki abima musala emonani ba prophète ba komo luka ngulande ko na bino zaka simple majus wana batini prophète moko nyokola ye ko nyokola menga na tombo de l'église nazotalika kana pesi moi reproche mais prophète après tout ressemble à un tant que prophète on y la moninga na utala ba zo sala erreur boy kondi ko na bino zaki na complexe te pona ko pesa remarque atana nani soki azana erreur lokola moni ke na pesi reproche à ce rapport
suspension 15 jours. Nabi apona pesca reproche, le prophète, ngai évangéliste, merci beaucoup. 3 jours de suspension, on a salon bimsun de qu'on a besoin de vendre, on a ndako inachevé. Na monika mapata, eza direction là côté, direction pour côté la boy. Comptoir moko se dessiner na espace. Comptoir. Oh comptoir reuti wapi? Mutu moko avandi ya moi kutoka tale zate. Ah, konde, yonde, oui, mais vous souffrir hein. Nabite, ezala kama mukana nzambe. Senga eloko lingi. Oh, ngana senga. Yo ndo zali koloko na zomona kama kamde zali. Nana ebele ya kosenga te. Pesanga kaka nasakula kaka. Nasakula na ndenge penza ya modelo bato mokili ba osala te me modelo yo likolo kuna bolingi. Oji yango. Oh. Kabo dans le vide oji yango pe olobika pesil. Nabi pesa senga lisusu bagisa. Nabi nasakula ndenge ba o bazaki na Bible na tanga ka ba prophète yo bazaki na Bible malgré moi ba défaut. Abi oji yango. Alimu. Ah. Dans le vide, il y a vague de boyali, parce que des soleils continuent. Na vie à mon négédine. Na surtout quand manduke et tondi, basoda, oh la main. Ah, donc il y a bendinga ou pour à changa da piège bakanga ba pour moi na manduke. Nathalie mais azaki wana me ya tiki ngana ba biscuit boye. Mwangu mungongo ebimi kuna musika ya wazana yo elongo. Amen. Nalo bake kolo longola suspension, longola punition, longola bazonyo kolanga naza kuna te, nasakola kande batu bazaki na Bible. Na insiste pe na sakola. Arbika osi yango akei. Na baluki Nathalie bango nyoso bolingini. Bango nyoso mutamta lokuti munduke na yemu tamuto wa bakei po mais quand on a vu bolingini ni bokei bakei quelques jours de bayo benga de la bine que suspension est ici. Voilà Salomon a monakien grâce à de la bine gloire à Dieu na vivre paix volonté tata kabi mela au comptoir munene pe vendre véritable comptoir pa vandi achema boka nde bat bavanda bakonzi bavanda pe na sengi. Voilà un royaume, je ne savais même pas qu'on a bien voyagé sur la Bible mobimba. Mais ça la Bible c'est pas facile hein. Banda ba comment livre au monde entier oya simba Bible ndé bo simbele ngo azata oya mbi cantique nouveau azata oya mbi vie sainte azata ata mundele ba makambo yo ndé na bina simbi na maboko te. Marié, on n'a jamais aimé qu'un homme puisse découvrir des choses extraordinaires, on n'a jamais aimé. Mais quand même, qu'on le veuille ou pas, Dieu a fait sa grâce, il a choisi votre frère. Paix à l'ONI, Église, mon parole de Dieu, de l'Obalanzam. Le bino se baille bandimani ango, nande on a bien nabino boza, zela mo. Mais si on a l'occasion de senga bilo comme kilinde de on a bien posé en l'autre. Mais si on a dit à Kambo va présenter qu'il on a bien mabulu misat mobimba. Oh monnaie ya bakasa ya monde. Oh libulu etonde na mbongo ya bibende otoka nde olingi. Oyo ya troisième etonda kina ba or na ba diamant. Na talaki ata yango te. Na tuka kaka apesa kama oye tonda kena ba or na mwa diama mwa ba mai zaki wana menabi oye za esangani na or na diama boye e ko riske eza na mwa ba problème malgré zaki mingi pendate tinde ko na bino insista que na ko kuta na mosika na makolo na trajet na banjube de na ko kuta mai tina melaki tina memeo na mboka wali ngaba bien du monde le salaire wanyoko na nzoto banda mingi batuna bino bando ndimela kuna uzwa nini este ndiko ndimeli fozwa kaka ndiko ndimeli me ba mama o bakene banda 5 heures na premier mes ba mama na bampaka bakenda kuluka libala
ba mamona ya mpaka bakenda luka po bateka bien po bakende poto yakini paka badaka kuti kuna te bakenda kusambula po mukola suka molimo na bomba mane bomba lo so molimo c'est quoi boti na bapongi boti bandoto boloti awaida ibele surtout bandi tuna bandoto eko bima ibele awalelo nzoto elali amelamuki sans avion eko koma poto na minute eko koma Amérique na seconde nde yangwana sans camion pe omoni moninga azana na musika même na Danemark omoni ye bosololi na ndenge na mungongo so akomi munene omoni uloti akomi munene so akondi na ndoto moni akondi tala yangwana biti aliloba oyo bovani église yo biti nango ona wana eza pona nzoto za mabele ya pamba eza na mukolo bandaki nzoto nyonso ezali awa eza na mukolo pe ekolongwa malgré to sipota pe tolingaka départ te mais tolingaka voyage ya nzoto mais voyage ya molimo eza difficile mpona kondima amen babandeko na kristo yango nasala effort luka nzambe naona motema mbapote mokola suka molimo na emona mboka na ya molimo na vivre seko na seko bato oyo basambela nzambe asolo voilà isika bazali isika ya lazare ezali na bokonzi na nkembo bo basambela na ndenge ya mabe bo balukaka bien du monde suka nango isuka bango sika riche azali tina lelo pe tala bamonanaka ti lelo bo nyonso bakendaka bamonanaka bayebanaka oyo ezaki Philippe oyo aza Antoine pe basololaka Antoine yo wana me ndenge nini okomi boye Jean yo okomi kuna ndenge nini sala effort nga mpe nakoma kuna trop tard balongaka partir ya wana se nzoto so elongi ya koluka bwenge na koluka boboto na yao kuna oza na place bien réservée mpona yo mais so oza toujours na kanza awa na mokilo ya se ke nzoto ozoluka bacaprice charnel kuna ozaka na place ya riche sala effort mwana iloba sala effort lukaka bwenge bini mpe boboto na yao un jour tomonana biso nyonso na mboka na nke na mokilo ya se ozwa te mokano na yawe esa mais nzambe ayebi metala Salomo ndenge asengaki mayele mais lelo Salomo azangi nini lelo azangi nini tandeko na bino asengaki ka mai ya komela ka ya komela peut-être nakosopa na nzoto mpona kozwa mwa fraîcheur lelo on savait même pas qu'un jour ndeko na bino kotombwa na akoma kokumba mulungu munene na bato na mokili liboso na bino nasenga jamais nakoma mosali na banda nasala lingomba na jamais loin de là nana tina koto te nakoma nasimba mokumba ya bato na bando koboya yango koleka mais tala yawe a changé citation ndenge on a bina senga kosakola bible mumbazwami etandolami oyo makansi oyo na bato de l'originalité du péché dans Ève ata moto akotikala kozwa yango te ata ndenge nini bakobangana na bango keza yango te mais na mituna bango na mitema aza na raison yango ya solo yango wana mais na miso ya bandimi na bango bolanda yango te aza magicien mpo baliaka misuni te merci na bango kola pambolaka bandeko nyonso na bayosala ndenge wana mais liloba ye po te emema bato na bokonzi ya likolo ya kozwa ka bokonzi ya likolo ansi loyembo ntango ndeko na bino andimelaki biso peut-être awa bisika nyonso nalobaka nyonso ndenge moko te andimelaki na royaume kuna subitement inspiration ya liboso ya liboso ezaki bolukaka liboso bokonzi ya likolo marke na yeba yango sunze mbango to ndenge ezokendele boluka liboso bokonzi ya likolo pote nzoto ya musuni ekosila ya molimo ekotikala ya molimo ezwa boboto na yawe emona lisiko ekoma na lola amen na oluka nalanda modèle nzembo wana ezwamaki mais je savais pas mais je croyais que pour chanter là-bas mais c'était pas ça yango na nzembo mosusu oyo ndeko na bino azwaki kuna na royaume wana ezalaki na mokoto ngai nayambi liloba ya sembo nakoki kozonga nsima te nakoyika mpiko tiki nosuka nazwa bomoi baseko
ngana tondi nesengo ona ndime likolo alongoli ngai na molili apesi ngai molimo mosantu haleluya kengo tala nkolo atindeli biso liloba oyo ya sembo kasi mokili ezali koboya yango ndenge baboyaki Masia ngai natondi nesengo mpona ndime likolo alongoli ngai na molili apesi ngai molimo mosantu haleluya kengo wapi mayele na yo moto moyindo otuna kitango molai ete tata yawe azali wapi longwa na molili. Amen bota nana yemba njembango awa tata na siège na note mais le nom de grâce à Yébé en haut. Je ne vais pas Zambo mmoja tamu sasa dola binasema tolebe kumpeke mko na bure. Bongo mnene kana mko tunayaa mzamu tata mmoja kwa mbali na kwa pesa kinya kemna kulosa ya mko na mko. Boboto ni kana tatibuta ngwa msante fumula na sala ya mzamu na moyo. Imoso na tatibuta yokla buta wa insatu wa bata masum. Sultani mabunga hotel maalisho mmoja zalibuli tata mwisha buta na mwenge meni. Bongo tata mwana no santi kana nikolita na pika tatibuta temukando tata. Eko kishamakata ribota na Kongo Christ na Nazareth na ngwa mlimo santo libera libera kilo mona seko. Amen. Voto Kongo de Christ na Nazareth. Merci libota 100%. Oh bazar na bongo bakati merci libera voto. Merci la frère. Merci la maman. Voilà comme merci Nalbassane na monende na pingo. Voilà, chers téléspectateurs, Kobaka na tournée pastorale. La salle grandeur, les prophètes, ça fait le Polo Dominique. Nous allons qui a Tchad, Kotiki Tchad, toujours tournée pastorale. Les autres continuent toujours. Ah, on a vu.